Mbote. Mbote tata. Pour la biso c'est sengomi à omona yo. Omeli ozaki na biso, tomana romono mingi, siko tomona go sute. Papa kei otikali na biso. Tolingi nanu ko tonda yo botondi ebele po ondimi yo ya biso lelo. Motuna na rotuna liboso émission ezali mémoire tozongisaka bato na makambo ndenge naka na le passé. Motuna nga liboso ozali nano botami wapi okoli wapi? Tata na ngai azali mbui ezali pene na gbadolite village moko wana pona kokuma na mobai azali yaza moto mbui asai classe na ye na molegbe ezali kaka kote ya gbado wana me basako batinda ye na village moko mosika kombo yango Dula DULA. Avant kende kuna abotaki bana misatu nde akomi kuna biso bana suka tobotami kuna na mboka village wana ya Dula ezali na territoire ya Bosobolo ezali na kati ya région ya nini la région Équateur Équateur kaka Équateur et comment Nord Bangi voilà nabotami kuna na Dula nazali mwana ya catéchiste koteya liloba pendant 32 ans azwi pension bapesi pension voilà obotami le 2 septembre ozalaki anniversaire no kalate joyeux anniversaire maman on va pas dire l'année okoli wapi okoli kaka kuna na Nord Bangi? Oui, nakoli kuna nasali mpe école monitrice kuna monitrice kuna nazaki monitrice na enseigné 2 ans mpe nakokaki te parce que naza na patience mingi te mpona koteya donc yo mosala na yo ezalaki kolakisa bana koteya bana wana kaka kuna na molegbe te na Dula kaka na Dula kuna molegbe epai na yekoli Dula nde epai na botami na koli nasali mpe mosala kaka wana okoli na molegbe obandi kosala na Dula nakoli na molegbe te na yekoli école monitrice na molegbe mais na yekoli école primaire na Dula pe na Bili ezali kaka na bavillage oyo ezali penepene ezali na territoire ya Bosobolo Bili nasali mpe école primaire wana nsima nasali école primaire mosusu na Mobai kaka na Mobai nasali école primaire mosusu wana parce que condition ya kovivre ezalaki bien te alors nazokochanger chaque village nakomi na Mobai nde nakei molegbe na molegbe nde nasisi école monitrice bokutana na papa na Dula te peut-être na Gbado peut-être na Kinshasa bon nayebi président azaki na commandant en chef nayebi étant que commandant en chef ye nayebi pourquoi azalaki oncle ya mobali ya grande sœur na ngai yango wana azaki koya kotala oncle wana souvent et biso tozalaki jeune tozalaki kokende natangi mpe na lycée du Sacré-Cœur na Kinshasa pendant 2 ans nde nazongi donc bokutani na Kinshasa pas seulement okutani na ye lokola mobali na ngai non tozalaki na 15 ans nakasi 14 ans 15 ans na bambula ndenge wana mais nazalaki na idée te c'est vraiment plus tard mais c'était pas facile mpona kolinga moto nayebi ye azali famille boye toyebi ye mama mobutu c'était difficile mpona ngai na accepter na bino finalement nalobi ti oye kondima oye kobima na miso ya bato nabimi polele boni non mais oui na mariage na mariage ya 80 oui. Mais avant cela déjà naboti bana mine nde nasali mariage nsima
Et le connaît changé qui n'a vu à partir du moment où Okomaki Mahabobi la dawo ba yeba kina mokili mobimba Zaire mobimba kala. C'était pas facile. Cause la mon chef de l'État est difficile pour nous. Mais tokokoloba peut-être nzambe nde alingi ndenge wana nayebi te soki nzambe nde alingi ndenge wana mais na accepté kaka nyonso ezalaki kaka bonheur te mais malheur mpe ezalaki na kati mpe esengo ezalaki pas à 100%, mais na supporté yango kaka na supporté yango ezalaki facilité donc mais à force qui ote bolinganaki tolinganaki mais kozala maman présidente okasi ezali eloko facilement mais na pas si nous les avons na batutu esengo kotambola mboka mobimba balinga yo peut-être mbongo oza bien mitungisi miso ezate na kati ya famille problème ezangaka te na kati ya famille problème ezangaka te nakoloba te ke mabe ezalaki 90% non tokoloba peut-être 50-50. Donc mabe ezalaki melengi pe elengi pe ezalaki makasi elengi ezalaki makasi et puis la période yango pe mabe pe ezalaki omoni bozali na mama ya bana na kati ya ndako deux fois bozokoyokana na eloko moko mosusu bozoyokana te c'est comme ça mais c'était que yo guerre obunga moto to ça non wana nakokoloba te nayebisaki yango na moto moko te président nayebi te azwi éducation ya koentretenir na basi azwi na nani nayebi te mais nakokoloba te ke nakokutana na moto moko nata ye na mwasi na ndenge bavandaka moko te nano namoni azali ndenge mosusu respect ya mwasi na ye apesa yo respect lokola mobali akoki korespecte mwasi na ye malgré nazali na différence na ye ya mbula mosika mais tant que mwasi na ye azali korespecte ngai eloko ngai naboyi mpe ye ayoki yango ye mpe aboyi ngai mpe nayoki yango ozomona tozokose respecte réciproquement mais soki ngai na reproche ye eloko moko namoni yango ezali malamu te asingi mpe excuse comme ngai mpe nasalaka ndenge moko na kote wana nazalaki c'est pour ça que nakoki kobosana moto lokola ye te 4 ans na souffrir nakoki kota meme na hôpital mais nakoti hôpital te nakoti kaka na sombre na ngai nakangami na kati ya sombre nakoki kobosana yango te nabi pourquoi tokufi na yo nzela moko te naza komituna bo donc azalaki mobali malamu ayaki malamu tant que mobali donc na libala na bino mosana ya président de la république ezako influencé mingi est-ce que ezaki mutungisi makasi pe pona ngai non ezako tungisa ngai te na seko landa ye na sima partout mais ezate ke azoko influencer ngai non mais na landa ye pona soutenir moral na ye azana besoin ya moto azala pembe na ye azana besoin affection ya mondeko to mwasi na ye c'est pour ça nazaki kolanda ye un peu partout azana besoin beaucoup d'affection parce que bato ba soutenir moral na ye c'est difficile mais les camotés continuent en tant que mobile azaki na habitude nini ye azaki na babiloko ye azokolinga des fois bakendeke na Brazzaville mais nakolamba biloko pa na ngai nde nakotinda hélicoptère ezwi yango ekei nango na azakoliaka biloko na yo soki akei na Brazzaville des fois baplan mosusu bapesa bango villa moto avandi ya villa te bongo soki biloko euti oyo ekei pa na ye mabe ezali wapi bahabitude ezalaki nini aza kosala sport azalaki ndenge nazali mobali ndenge nini kotanga mingi azalaki ndenge nini entièrement na mosala ya mboka azalaki na bamaster te baami te bacamarade te baninga te nani ye président azala na baami te mpo nini ayebanaki na bato ebele parmi bapoliticien mingi azalaki na bango esika moko bato oyo baza baami oyo akokoloba même ntango asisi politique aza na bango kaka neti bato bandeko bakomi famille baza wana te mpo na intérêt bato na ye mpenza bazalaki bato bakoyi na ye azalaki fidèle lokwa exemple ya papa Lomata azalaki très fidèle na papa Lomata batangaka na ye ensemble papa Lomata azalaki na ye azali ami na ye ya enfance
mais azali tout le temps na ye deux fois tosala na bateau na ye papa Lumata azali toujours na kati tokutanaka na ye mbala liboso kaka toza na bateau bongo ye azalaki na kati ya mwa bateau moko moke président akamati ye apati wana te akomi député akomi boye akomi te nde on a bateau oyo bakolaki na ye bateau oyo akende okutana na armée to na politique bato na ye baami na ye baninga na ye bakuna bazalaki te bazalaki banani neti lokola ambassadeur Mukamba ye mpe azalaki très ami na ye parce que bakutanaki na Bruxelles nakanisi bakutanaka na Bruxelles mpo namoni foto mosusu bazalaka na ye mpe ambassadeur Mukamba il est tout le temps en poste azalaka mpe gouverneur ya Équateur azali mpe ambassadeur na biso na Londres bamitié bato ebele nabosani mpe nakomi kobosana mpe bato mosusu bato ebele ayebi bato ebele mpenza biso tozalaka biso moko te tozalaka jamais biso moko mais bato yango ti lelo baza na yo malheureusement peut-être nakomi oyo na Maroc avion ekomaka na Maroc te to courrier ekomaka basusu mingi mpe nzambe abengi bango mingi nzambe abengi bango basusu mpe bazali mais ozala na bango kaka bosolola kaka nazwaka mpe telefone na bango difficilement moto nakomaka na Bruxelles des fois tokutanaka na bango na nzela directeur ya cabinet na ye Nimi maître Nimi Badikangibi voilà nakutanaka na ye na mwasi na ye tokuta tobeta masolo kitoko basi bainvite ngambe na zingonga mpo akokóma na ndako ya bango te toza kovanda na bango mosika te ntango tokomi na 24 avril papa eza politique biso tokota no na politique te mais na mosala na ye démocratie ekoti conférence nationale souveraine eye na bitumba ebandi moke moral papa echangeaki te azalaki kaka ndenge azalaki aza mpe motu te soko makambo ezosepelisa ye te na remarke te il y a des moments où ezokosala ye pasi na remarkaki yango souvent mais mokolo wana nazwaki un peu choc tozalaki na Goma ntango basalaki clôture ya conférence ntango esili clôturaki na Goma te clôturaki na Goma e bato bauti na conférence nyonso wana baye na kati ya résidence ya biso ya Goma nde aza kosola na moto moko nazoyeba sulu nani yango te alobi boye alobi bazokofinga ngai te nasali eloko moko nazali te pendant toutes ces années mpo na mboka oyo mpe bazokoloba te ngai nasali eloko moko te mpo na mboka oyo mai na miso na ye ebimi namoni ebimi na se ya linete na ye bwe nasimbika maboko na ye nabendi ye pembeni nabitika masolo wana po soko ezokosala yo mpasi tika yango tika mpasi na yo kanisa mpasi ya Yesu eleki yango tiaka motema nombo yo ozali mondimi nayebisi ye kaka boye lisolo wana esuki kaka ndenge wana na periode wana bato oyo akanisaki bazalaki bato na ye oyo balakisaki oyeba te bato na ye ya politike nayebaka bango mpenza nyonso tu te soko tokutani atangi nga ta kombo bota Christian napesi Christian mbote esili kaka ndenge wana mais teke tokutana na bango souvent ye asala mosala na biro bakendeke na biro ngai nazali na ndako présidence eza kokota na ndako te donc ki président na ye ki maréchal eza kokota na ndako te na ndako ezali ndako akuti mwasi na ye akuti to bana ezali famille biro ezali kuna na Mongalema ndako ezali résidence na ye avandi azali tata azali mama azali tata azali mari mwasi azali na vie familiale kwa mobali nyonso tu donc ntango aza kokota na ndako te banyenye papa fulani papa abenga bango ka papa abi papa na ngai ayaka cuisinier ngai bato ya mosala alobi na ngai ntango tosali malazi na 80 te na koti na résidence alobi ndeko yaka nano mpo aza kobenga ngai kaka moninga na monoko ya mboka ya biso moninga abengaka ngai moninga ndeko toloba na lingala ndeko nayebi te non camarade neti lokola camarade na monoko ya mboka ya biso yaka nano tala
oyebi bato ya mosala oyo nyonso bazali batata na ngai bao ya mibali nyonso oyo oyo ezalaki kaka bagarson bacuisinier bato ya ndako kobongisa ndako wani kaka bamibali abi bango nyonso baya batata na ngai mpo tata yanga asaka mosala lokola bango alors beaucoup de respect na bato ya mosala donc azalaki bien na bato ata misala bato na ya mosala bazali bafamille na ye oyoka teke azokogangela moto boye to nini zero non azalaki maréchal na Mungalema na ndako azali monsieur Mobutu esili différence ezalaki monene nsima na yango makambo ekobongwama na mboka papa abeli baatake mboka papa azongi lor azongaki tomonaki asalaki en tout cas bato bayambaki ebele ezalaki fete monene ezalaki esengo monene na mboka mokolo yango azalaka nde noki nakokolobela yo te na ntango nyonso oyo nsima liwa ya mobali na ngai na réfléchi te ya solo cancer ezopardonne moto moko te docteur moko azalaki kosoigne ye assistaki ye na salle d'opération ye nde asali te mais ntango bazo kosala ye azalaki wana mpo ye azalaki monganga ya ye docteur Biamungu azwi mpe même prostate akufi mpe nango donc pour dire que akokaki kokufa noki te mais elingaki ezwa mwa ngonga pourquoi akufi noki parce que mboka na ezalaki nano numéro 1 malgré azali malade il faut azonga noki azonga noki mpo ya nini basalaka basumio soko radiothérapie basalaka to une fois par mois to 2 fois par mois mais ye alobi basalaka tous les jours lundi mardi mercredi jeudi vendredi poni po esila noki azonga parce que etumba ezali na est donc situation ya mboka eperturbe basoin na ye et c'était plus important azonga mboka que basoin wana baimposé ye te asala une fois par mois donc analala mikolo ebele na poto mpona kosala non donc asali yango telema mingi ke na kati na kasi ebrulaki nyonso tu bato bakoti afdl ekoti yolobaki oloba politique naloba politique te wana ezali politique naloba politique te nazotia yango na contexte mpo bato bayeba esika nini tokomi le 16 mai tomoni o cortège ya papa ekei nakotuna te mpo na nini tocomprendre mais ye azalaki na eta nini mokolo oyo bayebisaki ye il faut kende bayebisi ye abima na Kinshasa non nakasi décision wana ye moko nde azwaki décision akende loko azali malade apemba kuna na Gbado so abimaki directement ye awa na Maroc te non akende Gbado nano donc Gbado kuna na Gbado eta na ye ekomaki grave ngai asala lokola alali ngai nazwi telefone nabengi président ya Gabon nabengi président ya nini oyo Togo nabengi bango nabibe mbotindi ya biso avion po même président azali gravement malade mais ye azolinga kobima te alingi atikala kaka awa alingaki atikala akufa na mboka bato balobi eza politique te wana tozoni bato balobi ke bobimaki mbangu na Gbado parce que balingaki basala bino mabe kuna non bato mosusu bazoloba pourquoi boza na villa moko na cité te bokela kolala kuna bozolaka na kati ate président aza kobanga wana te tozalaki tranquille kuna na kati ate na Gbado mpo ya kobima ezalaki likambo ntango ye ayebi te ngai nabengi kuna na Gabon nabengi na Lomé be asilikeli ngai mabe mpenza alingaki te pourquoi obengi bato ozwi autorisation mpa ya nani ngai abi yo ozali mobali na ngai soko namoni yo ozali na eta ndenge wana natala yo na miso soko ngai nakomaki boye olingaki otika olobi malgré menace baza koloba banguna bazwaki mboka mobimba maréchal alinga okende te make pwana andimi mpona ni ezali mpona malade toforosaki ye solo toforosaki ye bakomaki te Gbado na Gbado bakomaki te basoda na biso moko nakokoloba oyo bato mosusu bazalaki nsima na yango ezalaki banguna yango bazwaka basoda na biso bakomaka ya bango te
batiré un avion au tokotaki na kati combien de balles heureusement ils avion militaire 630 a militaire 630 ko benga ngoli bumundunda ba beti massa c'est ça que combien les ko na biso to remarquer en kata to kiti na Lomé nde to moni na nzoto na avion ndenge massa c'est elelaki mais ce que les avions ya pamba boy mais ngai nde nazo lobate mais biso nyuso famille mobima to silaki tanga monaki yango wala yalo bani alobani ezo ça y passe na motema Pas le temps pour ça, regarde. mais la kamingi makambo na kati ya motema na ye azoko lobate azako lobate mboka bokeneki ya liboso ezaki wana Lomé tokiti na Lomé wana tosaki une semaine yanga wale makanisi tokiti wana na Lomé pomeli kuna te point wana na koko pesa wa réponse c'était parce que wana isaye comité za politique makambo ezo koleka na kati na ye na moninga na akoko lobelanga pete alobelaka ngai te biso tozalaki kaka lokola tovandi kaka passager tozozela kaka bayambaki bino lokola baza koyamba bino to bayambaki bino lokola lisusu ye azalaki wana te ye azalaki wana te ye mokolo mboka azalaki na gbado ya ye gbado oyo ya ye kara voilà azalaki kuna bati biso na villa moko na kasi pratiquement bautilisaka mpe bale yango te ezalaka to ya ye to nini nayebi te enfin bref tovandi wana mwa mikolo ye aye ye mokolo mboka aye bokutani président akiti basoyo na ye me nakasi bayokanaki malamu mpenza te nani nsima aza koteni difficile douleur permanente aza koyoka douleur permanente akoti kaka directement alali na mbeto après ye président ya mboka wana apesi biso avion nde ememi biso à Maroc. Pourquoi là? Wana entre temps na kalisi ye président zanga kobenga awa te. Azui roi Sande alobi awa e pa na ngai ezali africain. Ezali mboka ya ba français te po ezaki ne to longwa kuna to kende France pona soin na ye. Mais balingaki te kuna na France na kanisi. Ngai na kanisi. Mais ngai nazaki wana te tango président zo sola toki na ye asolaka na bango to asolaka na batu na yende batu na yende bazo benga kuna bako tuna na yebite mais na kanisi azaki na contact na France pe ba ndimaki te po tokende kuna mais par contre mokonzi ya mboko oyo asiatika biso oyo yende andimi alobi yakawa ezali mboka na yo moko moto ezala français ezala soko babele ezala banani moto moko akopekisa nga te koyamba yo na mboka na ngai yango boyaki awa yango toyaki awa bayambaki bino bebia bayambaki biso malamu bati biso na hotel moko awa kaka mosika na Rabat te Skirat na nzela kokende na Marrakech Kaza voilà ofandi kuna tovandi wana ata 1 mois nde eza hotel moko batouriste bayaka na kati mingi nde balobi malamu touriste so bayeba bazongisi bango parce que ezali occupé baokipaki hotel mobimba na disposition na biso nde sikoyo baye komona tata moko afungoli hotel na ye na Tanger mpe sika nde tokei bakei na biso balobi tookipe hotel mobimba tookipe hotel mobimba tolali wana mpe nakalisi ezanga mpe sanza moko te nde sikoyo bazwi monganga disposition nyonso tu na hôpital général ya bango awa nde toyaki awa mpona babanda nini voilà oza kofanda ndenge nini wana ezalaki papa aza kobela mingi ozalaki ndenge nini azalaki toujours malade te ezonga nsima ezali cancer na bachimiothérapie to radiothérapie basalaki na ye ezalaka lokola ezokozikisa yo kozikisa te alors azalaki tout le temps kosouffrir azalaki kozwa basoin ndenge elongo bani awa azalaki kozwa soin ya malamu tokoloba azalaki kozwa soin mais naza monganga te mpo nayeba te ezalaki soin malamu to soin mabe estce nazali monganga te
parce que changement peut été basali ba biloko ebele babengisi meme baminganga bafrançais moko bazaki kosoigne ye bato yango bafrance yango baza koya awa mpona kosoigne mais bango nde basali mpe papa baexamen ndenge na ndenge mais moyen kaka te balobi non non à un certain moment balobi biso vérité balobi non avant to koma ezali quelques jours président Kobungu avant to koma wana ngi tozonga nanu ntango bokendeki bato na yo nyonso bazalaki na mboka ozalaki en contact na bango famille bato nyonso babimaki basalaki bango matata te période wana ozako par rapport à bato na baami bafamille ezala kolekana ndenge ngai personnellement ntango mobali na ngai azalaki malade naza kokanisa ata famille na ngai azali na mboka naza kokanisa ata moto moko te naza kobenga mpe bango te non naloba vérité nazokanisa te naotala moto aza pembeni na ngai aza kolala te aza kolia te eza difficile alors ngai nazala na esengo ko ndeko ozali malamu na bana koraconte eloko nyonso tu mobali na ngai azali malade naraconte bango esala bango plaisir ya nini jamais baza kobengo ebele baza koluka bato bakoluka ngai te bato bakoluka ngai te ntango bayebisi yo ke papa mikolo etikali ya kotanga ngai nayebisi bango badokter wana bi mokolo na ye ekomi ya kotanga bino nde bolobi ndenge wana me nzambe alobi ndenge mosusu me mokolo oyo balobaki ya kokufa boye akufaki mpe mokolo yango te elekaki lisusu ngai abi moto ya mokili akoki koyeba mokolo oyo moto azotika mokili te nzambe kaka nde adesidaka lelo ekosuka lelo ata ndenge navandi boye lobi balobi nakufi okokamwa te nde nayebisi bango te baloba ndenge wana balobaka ndenge wana te ezali blessure mpona moto oyo aza maladi bazoloba be na miso na yo etikali na yo toloba exemple etikali na yo kaka 3 jours exemple balobeli ye ndenge wana asepeli nango nani akoki koyoka eloko ndenge wana mpo asepela mais baza koyebisa yo akoyebisa ye alali na se bo bazokoloba yango ye aza koloba nini ntango baza koyebisa yo aloba eloko te avandi na ye azorépondre bango te docteur Diomi oyo azalaki mpe docteur na ye abi nakanisi maresha ayoki malamu te maresha balobi etikali boye avandi na ye kanye aloba nini liboso akende eske atikali maloba alobi mingi te parce que chambre ezalaki lokwa awa boye bongo porte moko ezali awa salle de bain nakei na salle de bain abengi ngai na ye mbangu ntango na ye nabi obengi ngai avandi nye alobi na ngai pardon pardon ya nini tata avandi ka nye osengi ngai pardon nga mpe nasengi yo pardon pourquoi osengi ngai pardon nalobi na mpe pardon e malamu osenga mpe pardon na bana na yo ya zai na kombo na bazayero ya nyonso nalobi na ye bango mpe basengi pardon mpa na yo eloko ngai nde nalobi na ye boye nabi bango mpe basengi pardon mpa na yo nazoloba na kombo ya bana bazai basengi pardon mpa na yo okende teke basali yo mabe esala yo mpasi okende nango te mpo pardon ye alobi kaka mokuse nalobi ça dit beaucoup peut-être alobi pardon mpona bato nyonso nayebi te mais mot pardon alobi wana pourquoi alobi pardon soki olobi pardon mpona ngai donc olobi pardon mpona mboka na yo mobimba nsima nango alobeli oyo te nsima nango atiki biso tozalaki biso nyonso wana na bana nyonso bazalaki wana tozalaki wana tozalaki tosangisaki nzoto ya biso tozo kosala losambo tozo kobondela tokumisa nzambe mpona nyonso oyo apesaka biso na bomoi mais tozali kolo ya nzoto ya biso te soki moto alingi akende akei
yo nzambe nde okodeside touti babengi ngai mbango na ya na ye esi esili nayeka boye esili mama yaka koambrase mobali na yo ya suka alors nayebi te quelques minutes bayebisaki nga te nakweyaki na longo na l'escalier nakwei na se ke na esevanui me nazo se rendre compte te nayebaki te balobaki te nakweyaki docteur nde alamusaki ngai me nayebaki te mama nga wana nde azali bien placé po akoloba ce qui s'est passé parce que azalaki conscient tomeka tozwa ye po alobi ye alingami koloba mingi te papa akei botikali est-ce que botika malamu eza politique te mais il faut na tuna maréchal abana oloba yango mingi nazoloba maréchal mpo baza koatake mobali na yo te ata azalaki mobali na yo mais baza koatake maréchal mokonzi ya mboka Zaire baza olobo bozalaki na mbongo ebele bozalaki na bamoyen ebele nsima na ye est-ce mbongo yango baza oloba ezalaki ebele est-ce ezalaki est-ce emonani est-ce eza ya solo tozokoluka yango me toyebi nano esika yango te donc bakosela ye bino makambo nayebi te peut-être ezalaki quelque part soki mbongo na ye azalaki na baconseiller na ye baconseiller azalaki na baconseiller to bango ye akendeke na glisse kofungola compte te yakende ya banque kofungola compte te to ezala na Maroc to ezala na Bruxelles ezala soki na Paris ezala soki na monde mosusu ye moko akende kosala te azalaka na baconseiller na ye atindaka bango mpo kosala babiloko wana te lelo oyo ezala bana na ngai moto moko nano adécouvrir te ke mbongo ezali na esika boye rien depuis wana tobimaka donc oyo nyonso bamindele baza koloba ezalaki lango mpo bawuye ye mpo kotungisa ye omona esika mbongo yango ezali te tata mama lelo tozali ekoki deja mibu tuku mibale na mitano depuis atiki biso le 7 septembre ezalaki na ntongo na midi na pokwa ngawa ezalaki lea nini papa atikali biso lea nini na après-midi nakasi non depuis après-midi ou avant midi non pas avant midi nakasi plutôt vers la fin d'après-midi oui vers la fin d'après-midi voilà kumi bale na mitano mama Bobila Dawa toza na yo oyo azalaki mama ya mboka Zaire mwasi ya mokonzi ya mboka na nazongi na mboka te oyoki nanu mposa ya kozonga mboka te nayoki mposa ya kozonga mboka mais moto tokɔtaki na ye avion toye na ye azali awa nakende ya mboka koluka nani koluka nini nga akanisaki na kati na mutu na ngai te masoma kosalema bana bakoya kokumba ngai na tata na bango ensemble mpo nakenda kotika ye na mboka me namoni mbula na ngai eza kopusana alors lokola nazotambola nano makasi vome naluka moyen ya kotimola libulu nabongisa ata kati yango ata nsima ya pamba nakende na ye nakende na ye na mboka ko na mboka na Kinshasa to na Gbado tokoateri na Kinshasa te si bongo Kinshasa bazairo bakoki kopesa ye mbote te donc yo ozali na posa ya kozonga me soki kozonga yo moko kokende te bato mosusu baza koloba me bino bolingi azonga te tenini bino bolingi président azonga te na kati ya désordre nakende na mobali na ngai na ntango wana wana bozoloba président Kabila oui donc sikoyo longwa politique ndenge olobi boye ça veut dire lelo mokonzi ya mboka akomona ye Félix Tshisekedi voilà boko kozonga na mboka pourquoi pas esengi nini mpo namoni kuna toutaki cimetière lobi te
Tokono tala. Yana yoza bokunda wala. Papa zemanga ya maréchal azapi kuna. Donc batumusupe batikali en exil. Bozala ba condition pour azonga to ezabino moko bo s'organiser bozongi na mboka. Il y a des chefs de l'État. Naka simba mi bale batuna biso ba question yango. Tant que cela qui awa to zaki na hotel mamanga nani ministre des Affaires étrangères. Bon bien sûr que ba firma qui biso te peut-être. Oui, à moi aussi. Oui, à moi. Batuna ki papa ko zonga mboka. Nakanisi to zongi sakite. Papa abimi mboka azaki sale. Azali moto mabe, mobomi, moyibi. Boy ba peuple bazaki ko accueillir biso. Na nzira te aéroport ya njiri. Alobango moyibi alekende. Basi batia ngona monoko ba population. Moyibi alekende, voleur, moto akoboma bato. Mais lelo yo na ba politicien oyo nyonso ba lobby. Avant que papa kende mboka basukwa eta mo kombo wana te. Ya salaki loko te. Alors en français nini pour la kolongwa salité na kombo moto. Réhabilitation. Voilà, ma réhabilité quand même avant que bazonga na été akende kovani sa na kati ya kikunde. Babengani ekunde. Donc on dit ce qui va réhabiliter papa, on dit bozonga. Même tango yamanda nzamba memai na mwana yo banga wezanga azaka ministre oyoka kata posa ya kokende kuna te. Jamais. Omeka kipe ko bongisa ozonga kuna te. Non, nazaka ta posa ozonga te. Pona ngai na ngaki pe sokinza mazinga awa pe malam. Nazaka ta posa na kende te Brazzaville. Ah comment Brazza? Na kende na ta olekinda ku moko awa oleka ndako oyo na ndako mosusu mibale Congo. oyo misato kokuta Gabon ndako ya président. Mwasi na ya kufaki mwasi na zemona ya sasute. Loko zaki voisin na ngai a invité ngai na inauguration ya ndako na ye tout ça la bi moto akufi boy pembe na ngai boy mwana ngai na kokende kotika ye na isika ba obomba ye na koti na avion na bango ba memi te Gabon nde na komi ba memi yesusu na Brazzaville ngapi na zaki na kati te oyo. C'est pour ça que na komaki na face ya Kisasa boy na zomona ka Kisasa na vanda na hotel na zota ka Kisasa boy jamais na tia ko na mboka na préfère kite Obike nazana moi problème à lingala. Donc na le bango na français pour que tu vas comprendre bien. Naza si on comprendre. Le pays ne vous manque pas. Ezali sika bakundi motolo na ngai. Ezali lokola mama moto abusa na mama na ite. Mbuka na ngai ezali kwa mama na ngai. Ako busa na busa te. Na yo kaposa ya mama na ngai te pourquoi? Yende amemi ngai na libumune pendant 9 mois e mbuka na ngai. E bateli ngai te mbula oyo na bimi na ngona kasi na zaki na 52 ans. Na busa na moto. Alesi ngai abokoli ngai te na komi ata kuto azali pays adoptif na ko bosa la ngote. Ça me manque beaucoup. Inki. Ozana mbuka na ezelo ko mususu. Mbuka mupaya ezeka mbuka mupaya. Ah ba yambi bien. Malamu mingi koleka. Mais maman na ozema mama na. Ma bobila ya watu sana vraiment. Oui. Na sengo. Merci beaucoup Ndeko Yamibiso. Je rappelle que condition to salé monsieur Zali tolo politique té. Mais ils ont bali boso bayo kayo en 25 ans. Bazolando lelo papa Koufaï le 7 septembre 1997, lelo a bazolando émission mémoire Ezali le 9 septembre 2022. Et le koni noko le banabatu o bazolanda yo o bayebi yo na ba o bayebi yo te na mboka na yo. Nakasi na kolobaka makambo kusete
sango oyo batu ebele baza koloba te aba famille balingi te Maréchal azonga mboka bayoka te. Maréchal otunaki ngai tout à l'heure te atikaki maloba te ta eye na motu na ngai alobi ngai kor na ngai kundanga awa soki na bungi awa kundanga awa te mboka soki ekomi malamu ozonga na mboka le reste ya nzoto na ngai na mboka na ngai oyebi bien esika nazaka olakisa plusieurs fois bakunda ngai esika wana nde bakokunda ngai wapi yango na Gbado na Kinshasa te po bato ozomona na Kinshasa te non alobi mba moko teke akokundama na Kinshasa jamais natika koyoka yango te na Gbado lelo gouverneur akomi malo koko na bino eko bongisa makambo ebele te ebongisa makambo ebele penza ebongisa makambo mingi nasepelaki mingi ntango nayoki te koko na ngai azwi mboka na koko na ye na maboko na ye nasepelaki mingi nasepelaki nabi nzambe ayokaka losambo me azali mwana moke me il faut azala na chance ya kokutana na bato oyo bakokopesa ye koencadre ye po asimba mboka na maboko na ye basakali na biso mingi eloko oyo tata asali na Gbado nyonso mboka ekufi penza kuna na Gbado ndenge tana koyoka sango mboka ebebi makasi bien sûr que azalaki chef de l'état mais pauvre koko na ngai akozala na moyen lokola koko na ye te akokoka azali na makila ya mobutu na nzoto na ye akokoka politique te oza kofanda mpe na bato baloba o Maréchal moto abebisa mboka kombo wana tout ça olobi réhabilitation toboyi te me koloba na bango nini ye abebisi mboka na ndenge nini ngai souvent nakutanaka na bakongolais balobaka mboka kuna ezima ya mute mboka ema na bino non bino mosala na bino kaka okritike mobutu abebisa baoyo bayesima babebisi me bolingi nini nazongisaka bango boye na ntango mobutu abebisi ule bosepela ndenge bato ya baza jeune basimbi mboka mosala ezotambola malamu ule bosepela bozo kolela kaka pasi donc boyebi eloko bolingi te nazongisaka kaka réponse boye mpona koloba te ye abebisa mboka boyi bango bamoni ndenge wana me mpona ngai azalaki na souci ya mboka na ye 24 heures sur 24 avant kolala soki azwi nano réponse ya 9 frontières nyonso te alala te il faut azwa réponse te 9 frontières ezali calme nde alali 2 heures 3 heures du temps asala temi na ye kala ye abandi kosola na bato na ye papa na telefone bongo mboka yango wana azalaka na souci ya mboka yango kaka boye me mutu biso bana Congo toyebaka te mutu na biso toyebi eloko tolingi te parce na ntango na ye mboka ezalaki mabe sikoyo mboka ezali mabe balingi mboka eza ndenge nini il faut bapeuple mpe bayokaka mpe bakonzi te nde mosala etambola malamu te me démocratie yango ya bino kuna na Congo moto atelema na télévision na tala bote na bimboka oyo kobonga bato nyonso bazali na droit koloba na télévision kofinga kosala boye mboka ekobonga ndenge nini bato bakodiscute teke o mokonzi yo olobi te balona nzete awa non tolingi te nzete elona mawa te il faut toyokana mpo mboka ntango mokonzi akomaki président liboso région na région ezalaka na makambo nango tribalisme makasi na ntango wana 65 azwaki mokonzi na 65 te me ntango ye alobi tozala lisanga moko ese mboka ebongaki te ekonomi emataki te eloko nazoloba na bana Kongo yango wana ntango baye kotia kombo yango oyo azali ozali zairois epai nyonso oyo ozali nango na région oyo ozali nango yo ozali zairois yango mboka ebongaki me awa
nga nazali na nga moto ya Kivu, nazali na nga moto ya Saba, nazali na nga moto ya Bandundu, nazali moto ya Équateur, nazali. Donc ozomona ke tozo ko diviser mboka na biso et mboka ebonga ndenge ni. Tango yo ozoloba na Bandundu, kuna na Kivu bazoloba ndenge mususu. Tolingi na biso nde boye loba. Tozali mboka vaste. Mboka biso eza monene. Soki tozo ko loba langage moko te. Demabe. Tokomi ba Babel te. Te loko na zoloba wana so balingi mboka ebonga. Il faut koyokana. Biso nyonso tozala kaka bana Congo. Point. Tant que tozali bana Congo te tozali non. Tozali na biso n'importe quel Congo te tozali na biso bato ya est, tozali na biso bato ya ouest, tozali na biso bato ya nord, tozali na biso bato ya sud. Soko ndenge wana tokoyokana te mboka pe ekobonga te. Maman, merci beaucoup. À très très bientôt. Merci. Et ceux qui peuvent tozo kende. Tokoyamba yo lisusu na Kinshasa.